Mam's eza to appuyer na film moto asali film kitoko tolobi ya tobwakeli ye ba fleur buzoba wana etali biso te ah nga neti nga nalingaka bilit na ondima mpe ta bakukuma mpo tomoni ye kuna boya ofinga ye esala bien te ekosala bien te totika boye mpo mbala nsima baya obenge boye alobi ye na oya te mpo so na ye botango na osala boye bo ye aza au milieu du village tokotie na barando na Eh, biso bebe nga ata bafingi nga etali nga nga naosala mosala na nga. Non, c'est pas bien. Ebongo nga nga babanda kocritiquer nga lelo. Non, ye abandaki kosala promotion ya film eh, jumelle mal maléfique. Nga kuna azalaki na ebandeli ya, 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 ya live na ye nde abandaki kosala ti moninga ne amati bakomoloba makambo na bango nga na kiti. Totika totangi s'il vous plaît. Tozalaka bato ya sentiment te. Hein? Namoni mabe moko oyo alobi ah te ye azosala nika promotion ya film soki wana etali biso te, biso tokonsome bafilme, tobwakele bafleur, aye epa na biso azosala mosala na ye eh, ah non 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 nakiti. Alors, c'est la famille, j'espère que vous allez bien car chez nous tout va bien avec Jésus-Christ. C'est là votre mère de jumeaux Actu Télévision, tout pesi Nzambe. Merci mon pesi na pema, mon pateli malamu. Tozongi esebe matondo pe tolobi Nzambe merci. Merci ndeko po ozwi libaku malamu ya kolanda mère de jumeaux. Tika ete Nzambe ya lola apambola yo, nde tomesana kaka kosala ndeko, aimer video, partager, commenter, ekosala biso bien makasi. Yo pe oza abonné te, tosengi na yo o s'abonner, ekosala yo pe bien makasi pe lisusu. Et merci à toutes les personnes oyo bali bongo kosabonner na chaîne na biso, toali kopesa bino mpenza merci, nous sommes reconnaissantes na nyonso boyali kosala mpo na biso. Actualité ezokobenga biso, toye lisusu mpo ete makambo esengi kaka toloba ndenge mesaka koloba na kati ya communauté na biso, zanga to makambo ya koloba en tout cas ezangaka te, ezangaka te. Tomoni bongo ndeko na biso Billy, Billy oyo bongo ali kojouer na film na biso oyo eza koleka bongo na les Habacucs de SB. Bokar na Billy bongo a jumelle, jumelle ya Cardozo. Ndeko na biso alekaki na live na TikTok et amekaki mpe kopartager, koparler un peu makambo eza na actualité, makambo ezoleka actuellement. Aparlaki également na déroulement ya film ndenge ezalaki, ba difficulté bakutana yango, comment ezalaki, vraiment ezalaki bien makasi. Mais avant na tokóma kuna, toyei na makambo oyo eza koleka oyo elaki entre bandeko na biso ya Sila Bisalo officiel, bandeko na biso Michou, Naël, toza bino ndeko na biso Naomi, na ndeko Bakook. En tout cas nasiki lisusu, boza grave Bakook. Na releyaki bongo live ya Nene ya oyo asalaki bongo na Dorcas Bolokoko. Abakuku boyini nga, bato basiliki pourquoi natia yango, pourquoi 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 pourquoi. Abakuk naoseka parce que te Abakuk bino basuka na sens nini te. Abakuk yango mpo bozalaka vrai, ebike mingi boza ba hypocrite. Bolimbisaka na atake bino na boza ba hypocrite parce que eza na bandeko mosusu mpe basaleka lokola biso, batie mpe live wana, bamosusu baza bani kocritiquer bino, kofinga bino, mais bokende kokima kuna mbangu mpona kotala bango. Sikoyo biso botala biso, biso mingi te, mais boza kocondamner biso na bacommentaire. E te Abakuku oza moto na émotion, hein? Abakuku mpe quelque part oza hypocrite, hein? Ndeko Abakuka, yo okanisi bina yo nde olingaka Sila koleka bato nyonso na se na moi oyo? Yo nde olingi bandeko na biso Michu to Naomi to Nael koleka tout le monde? To kotia nde batiaki baimage wana, live wana nde elakisi ke na manque bato respect to nakiti bango? Non, makambo ezoleka totie, mais omoni te esika balobaka makambo bana esika moko. Omoni ngai asi nafingi bato na biso bana oyo oyo obenga babonbon? Omoni esika nafingi? Mpo deya nafingaka pe te, déjà nafingaka pe te. Omoni esika moko lobi mabe sur bango? Tolobi oyo eza na nzela. Tolobaki depuis mokolo ebanda, tolobaka ngo ke Neneya ainsi que les autres mposala bango ezalaka eke Sila Bisalo ekufa. Tolobaki yango, makambo ezocontinuer. Soki bolingi bato mosusu baloba, bokima mbangu kende kotala kuna. Soki biso tolobi, soki biso totia yango, tomemi ngambo. Boyeba mabe, bobongola mitema, boye te. Bandeko, toyeba ke bolingo moto epusaka biso ntango mosusu to koloba makambo oyo ezoleka na communauté. Epe bolingo, bandeko na biso, bino boza au courant, bato nyonso balobi yango. Ça fait combien de temps que likambo existaka? Ça fait combien d'années? Pourquoi Nene yaye kobimisa yango kaka lelo? Et pourquoi bato mosusu oyo mpe soi-disant balobelaka Sila Bisalu baye kotombola likambo oyo lelo? Bose posaka nano baquestion te, mais bozalaka nano pressé kaka oya kokondamner les autres. Eh bandeko, Nga na oloba bango mille et une fois et je continuerai à le dire. Bandeko na biso nde baotravaille, babami te, babacollègue ya mosala. Ya lokola yo mpo okenda kosala mosala na yo, bacamarade na yo oyo bokutana na mosala, bacollègue, bo bacamarade te, babami te. Ndenge aussi bango mpe bazali, mais bino bolingi kaka bazala lokola bami. Pour preuve, bino mo bolukaka bango, omoni moto asali, tomoni Naomi te, tomoni Michou te, kaka bino bopoza baquestion wana, n'est-ce pas? Soki bolingi botia na mitu na biso, bandeko, boye te. Et puis bandeko na ngai, makambo oyo ndenge ebandaki, banda moko ya liboso oyo Neneya abimisa ye makambo oyo, bandeko, moi je félicite kutu Naomi, parce que Naomi aloki aboma moto en disant que biso na biso totongana, aloki mpo une manière aussi aboma actualité. Mais Michou n'a pas emboîté les pas. Michou aussi donc asala ndenge moko na Naomi, asala ta hypocrisie mpo mokili efanda kimia. Mais Michou ne l'a pas fait, hein. Bati Michou mpo moto bati Michou babimi oke, soki otangi ko ba Michou omemi ngambo. Bati Michou, boconseiller Michou. Où était Michou mpona koboma moto? Parce que Naomi, de sa manière, alobaki aboma yango, mais malheureusement esimbi te. Et où est Michou? Et où est Michou dans tout ça? Bandeko te, bozalaka air moko honnête, bozalaka pressé te kokondamner baninga, ce n'est pas bien. Tolingi bolamu ya mabala na biso. Bandeko, nga na répété la mille une fois, nga aza mwana Nzambe. Il y a d'autres bêtises que je ne tolérerai pas. Là, ma bêtise, mosusu na tolérera yango te. Mabe eza mabe. Eyobi te que parce que motu wana aza soki bonbon to motu wana te, peu importe la personne, soki osala mabe, osala mabe, osala mabe, osala malamu. Imaginons soki ke biso nyonso, tous les Abakouk oyo boza partout dans le monde, botindelaki bandeko na biso ya message na privé mpo otesa ata mosusu ke oyo bosala ya bien te, vous croyez vraiment que bandeko na biso baotanga tous les messages? Bien sûr, makambo mosusu ekomela bango kaka par le média. Tobosana eloko te ke makambo mosusu ekomela bango par le média. Esika nde eza mabe, là où baza kofinga, là où baza kominimiser bango, baza kocritiquer, wana ekomi mabe. Mais esika bafingi te, esika bakitisi bango te, esika kaka ke barelayer information mpona nsima tosala analyse, mabe eza wapi? Na oyo surtout Dorcas alobaki, oui, il y a des choses où Dorcas aussi a débordaki, ça c'est vrai, je l'admets. Neti les frères bake bayebi kojouer te, là Dorcas a été trop loin, parce que tomona comment bandeko na biso bakos'améliorer na bafilm nyonso, comment bakos'améliorer. Lelo na ye lo abandaki kala na ye na lelo bandemo te. Toya kaka Michu, ntango alobaki mpa Diana na Michu ya lelo oyo bandemo te. Donc bali kochanger, kolobaki bayebi kojouer te, là Dorcas akendaki un peu loin. Mais nakoyoka ya bango ya Dorcas, makambo mosusu mpe na sisi mpe Dorcas abe mpe mabe te. Makambo soki Dorcas alobaki eki mabe te. Donc bino bolingi kaka ke bato mosusu, bato nyonso bakolobaka oyo eza na mitu na bino. Eza compliqué, hein. Bato mosusu basiliki mpo ani Dorcas akendaki na live ya Neneya. Bandeko, parce nga na moni babakuku oza bahypocrite. Neneya asolaka na bato babakuku mingi oyo balobelaka Sila Bisaka, boyebi bango mpe babakambo na Neneya. Boyebi ke Neneya afingaka Sila Bisalo, so mokoya motu etoyemi afingaka mpe Sila. Mais bato combien oyo bino bokende kotala bachaîne na bango, mais bacamarade ya Neneya, boyebi, boyebi bato na très bien. Mpo ani botelemi na bato wana te? Mpo ani bopekisa bato te ke bakendaka mpa Neneya te? Donc toujours deux poids deux mesures. Bato mosusu baa na droit, mosusu baa na droit te. Nene ya nga na me souvenaka toujours nene ya ntango kutu mama aboti akufi mpe asona mama bato après matanga nene ayamba yango na lisolo asila bisalo abimisa kosila bisalo ya ndoki ayamba yango na lisolo asila bisalo. Nasala te émission moko sur ça mpo namona yango vraiment ke yo moto outi matanga eloko ya liboso omoni kaka okofinga sila. Combien de fois nene arabesa sila bisalo, combien de fois? Mais bato bokende kotala na ba bakambo ya nene, bosanctionna bango te mpo na nini? Bato bokende kotala nene ba bakambo ya nene ya wana, bosanctionnaka bango te pourquoi? Mpo nini bomoni ka ya Dorcas nde ya grave? Nga amoni Dorcas eloko ta mosusu abetaki mabe, ezalaki nde likambo boke bayebi kojoue te. La Dorcas kotena abeti mabe, mais makambo mosusu oyo Dorcas alobi na nsima wana quand même important, apesi mpe conseil mpo totala kota conseil, totala kote kote mosusu te. Bandeko, bozalaka mpe mo motema pete na bandeko na bino. Tala, les apparences sont trompeuses. Maleye malembe maleye kozala delie. Bato mosusu bomonaka bango bango nde mpenza ba ayant droit asila bisalo, mais malembe malembe odécouvrir ba face cachée na bango, malembe malembe. Mais autrefois bomonaka bango ba ayant droit, bomoni ba ayant droit te. Bandeko, tozalaka ere moko motema kokita yango. Abakok longola baémotion. Abakok nde aza moto ya baémotion makasi. Boza bato ya baémotion makasi. Babakok bozobela ke kingani botolongo babole na bino, bosi bolongoli yango, bolongoli yango mpe kaka te. Pour preuve, bokende kaka kotala baémission te, bokende te. Epi baninga mosusu nde boye obimisa makasi na bino te. Tolingana, bandeko na nga, tolingana mpe tolinga. Eloko ya liboso, bino bolobaka ke Sila Bisalu ou rien. Sila Bisalu abona maison de production oyo ke ali kodépenser eya lokola ya business aosala mpo ke arécolte aussi na nsima nango ya business yango. Ndeko na biso Bili, ntango alekaki na aleki na nini na ye na live, alobi yango. Bandeko na nga, Bili ainterpellé Babakuk ke Abakuk longwa na kati ya distraction. Bili interpellaki, mais bato mosusu bazwaki yango mpe mabe, bato mosusu baye mpe kosilikela ye, kolobela ye mabe. Mais nde kointerpeller Abakuk longwa na distraction. Abi ntango aye kojouer na SB, en tout cas abi montant azwaki asepelaki. Donc paiement oyo azwaki dansi, Bili azwa yango ailleurs te. Abi afutamaki kitoko. Abi bandako oyo sila le deux chaînes asila bisalo joué na Sila Bisalo officiel na les Abakouk, bandako wana baoloue, baloue yango par heure. Bandeko na nga, eya te ko par journée, mais par heure. Abi Sila Bisalo adépense, abi adépense mpenza par heure wana. Abi tu mokolo na tournage, mokolo ya suka, équipe elobi ya 19 heures, mokolo ndako kutu ayela 19 heures wana, akuti bango nano basisi te. Abondi bino, boyoki yango, abondeli kutu, bakisi mbongo mosusu. Sikoyo yo Abakuk, oyo baka kolinga asila bisalo te, n'est-ce pas ke yo baka asila bisalo rien? Sikoyo moto aodépense bambongo bongo, aosala bafilm ya qualité, atie nyonso te malamu na film, apesi makoki pour ke bazala bien, bandako ya bien, afuti bato bien, alesi bango, amelisi bango, azwi bango en charge na baimprévu ezangaka te. Ntango bosala likambo ezangaka te, nyonso to na kati wana. Sikoyo yo Abakuka, omonake yo nde sikoyo osila aza kaka ya yo, bato mosusu te. Oyo moto olobi mabe, osali mabe. Sikoyo yo olie okende kotalaka, kolekisaka heure na yo na bisika oyo bazokitisaka bino, bazohumiliaka moto na bino. Parce que soki lelo moto atelemi mpo ahumilie ntango mosusu bana oyo Michu, Nayel, soki nani, bango soki baza wana, soki moto atelemi aka kohumilie Sila Bisalo te. Yango Sila Bisalo lelo afingami na basara bazalaki bakoti makambo oyo. Me nzoka nde ute ebandeli, soki bana biso bazalaki mpe na vision ya aigle, balingi bakata likambo oyo, bamoni mosika te. Bango mpo bafingisi Sila ya solo. Totika basentiment, totika hypocrisie, bandeko na nga. Oyo timi kingandi, timi kingandi, fongo matoyi yoka. Tika hypocrisie. Bakoki aussi kosala bango mpe basala hypocrisie, ata bayokanaka te, mais balakisa mokili toyokana mpo ke Sila afingama te. Parce que ntango mosusu bafingaka bana oyo na suka nango Sila moto afingamaka. Ntango mosusu likambo ebimaka o sur bana na biso oyo Sila moto afingamaka. Yango Sila bana yango meme mokolo anniversaire amiyokaka pasi ntango bino bofingamaka, nayokaka pasi. Pasi wana pourquoi? Po a mutu ntango bakofinga baye, bakofinga bana na ye, bazangaka te kobakisa mpe ye likolo nango, ye aloka matabisi. Sikoyo ekomi neti Sila bokola bandumba, n'est-ce pas ke moto aofingama? N'est-ce pas actuellement c'est Sila qui moto aofingama actuellement, ke aobokola bandumba? E bolingi mpe toloba mpe kaka te, to conseiller te. Bato mo baza mieux placé, bango nde ba conseiller, mais pas nous autres. Te bandeko, boye te. Mabe eza mabe. C'est vrai que mabe oyo ya Habakuk toyebi ke monguna alingaka toujours kotelemisa ya Habakuk, atiaka toujours likambo ya Habakuk bongo levure emata. Monguna alingaka toujours bongo ke likambo ya Habakuk emata, ezwa levure. Basalaka yango poni mpo bango aussi bagratte, comme esala kogratte nde bazala baactualité tini to tolobaka toujours. Po toyebi ke na ngambo na bango mpe aussi il y a des problèmes. Na ngambo ya bango ba vierge, non, bango mpe entre bango il y a des problèmes. Mwana mama ya Nikutu oyo alekaki ko oyo bapesi nga, bapesi nga 1000, 1 million d'euros, donc osalaka jamais nini, soki gag. Ayaki biso lokola mwana malamu ate. Abaki eza mwana bango baba malamu, mibali oyo bato kingandi boye baka kolinga bango, ye bango aza bien. Mais naye koyoka nzoka nde mwana biso wana abala ipaka abota. Nayebi te soki c'est la vérité, nde toyoki il paraîtrait abota. Donc pour dire que ye pe aussi soki mwana malamu, ayaki bongo akende libala bongo vierge. Mais lokola nani akeli libala vierge te, elakisi quelque part que ye pe aussi asala mabe na ye. Yo kasi babala nyonso to ya famille libota, basala mabe te, bapotanaka entre bango te. Bande tokosama te, même dans nos couples, même dans la famille, famille oyo ezalaka famille esengo, ba oyo bayebi kogérer makambo na bango en interne. Famille, même libala, soki lelo na libala na yo, oyo kogérer makambo na interne te, likambo ke ye boki mpa camarade, likambo ke ye boki mpa cousin, likambo ke ye boki mpa ba parents. Donc esike ndako wana eza polele, eza polele. Gérance ya likambo yango nde kontaka. Comment bozo gérer makambo na bino? Bozo gérer yango comment? Eloko sikoyo ezo manquer na ngambo ya biso yango wana. Comment bozo gérer ba problème? Likambo ça date déjà des années. Nga personnellement nayebaki yango te. Nga to namoni mine asala émission, nga pe naye kosala émission analyse na nga. To asisi analyse, ndeko moko aye kobenga nga, nde abimi kobetela nga lisolo. Tala makambo ya to boye, nayebaki na yango te personnellement. A relater nga, ngabi, ah, eya nde boye, ok. Après, toye komona su e continue. Tokanga monoko pwani. Bisika mosusu bazoloba, baza korabaisser, baza kohumilie, mais bokima mbangu mpona kotala. Biso oyo tohumilie te, torabaisser te, mais boza wana mpona kokondane biso. Ya kitoko te bandeko na nga, tosalaka bongo te. Nous tous tona posa bongo ke mwana mwasi osila bisalo ake liboso. Moto ala ntina alingelaka asila bisalo. Nga personnellement nayebi pourquoi nasepelaka na talent mwana mwasi oyo. Nayebi pourquoi nasepelaka na talent na ye. Et pourquoi nasoutenaka ntango mosusu mosala na ye. Mpo nayebi le pourquoi. Donc na degré na nga oyo nalingelaka ye, yo mpo oza na degré na oyo, na obaki ke degré ya yo eleki ya nga to ya nga eleki ya yo, non. Moto ayebi esika nini alingelaka sila ebandaka mpe esuka ayebi. Yango tolingi te ke nzinga nzinga na ye basalte ezala, parce que tant que salte ekozala, moto akozala mieux, c'est toujours elle, c'est toujours elle. Na likambo na esami boye bandeko na ngai ba Naomi ba Nel etalisi ya na eloko nini? Na eloko te. Mingi nazofingama, n'est-ce pas elle? Moto azofingama. Ye moto azofingama, non? Hein bandeko? Te tozala souple. Tozala souple. Eloko ya motuya ndeko kende kotala film. Tala film na yo, ba film ya ba deux chaînes mobivandi na ba film. Olie okendaka koswanaka, okendaka kolobaka keyeta bafilme. Ah oui, bandeko, tobosana eloko te. Ndeko moto arapelaki yango na live, arapele yango, abike Naomi, plutôt Neneya, alobaka, basalaka soki live moko boye, alobaka ekate te, tobotola bino Naomi. Mais mposa famille botoki babotola Naomi yango, omoniki baotuka mingi Naomi mpo mposa ya bango eke Naomi alongwa. Nde nayoki kaka ba live ndenge ezosalama, epare te. Nene alobaka yango. Donc bandeko, sikoyo ntango mosusu yo ovandi wana, oyebi information na te. Ntango mosusu esalaki nga nakendekele, natali live mo, nayoki yango, naye na relayer information awa ebongo. Ah donc mbala, ah, eza nde boye. Ah donc so namoni Nene atelemi so Naomi, donc c'est sûr Nene ya en connivence avec d'autres personnes balingi balonga Naomi. Okomi na information puis jugement na yo mpe ezala autrement. Mais pourquoi bolingi to informer bino te? Pourquoi bolingi information te? Bolingi te information ya ngambo moko boye. Bandeko, biso awa, nga personnellement, j'aime les valeurs, j'aime les valeurs. Sila Bisalo bolobaka Sila Bisalo bien ou rien, Sila Bisalo rien. Mams, mams amosa bavaleur, mosa baprincipe yango na babuzoba nyonso batanga bacomédien, bomonaki na kati te. O motu moko abima na baproducteur, bomonaki na liste baproducteur te. O na baninga na ye mosala, bomonaki na liste wana te. Moto asala vie na ye moko, afandaka bavie ya butu aza te. Me bana na biso oyo bolingi toloba te, bashisha ntongo ti mpoka, toujours shisha shisha, bavie babwa te, bashisha ye. Élégance eza te. L'élégance n'est pas seulement l'habillement, l'élégance aussi, c'est la façon d'être. Mwasi baomotu milinga na monoko, milinga na monoko, omonake non, c'est pas l'élégance, ce n'est pas élégant, ce n'est pas élégant. Au moins bato mosusu, amwasi mo bebe, mwasi akombo, ntango mpe amelaka shisha na ye wana, mais aomela na miso bato te, asala nese mpo aobatela mwa image na ye wana. Moto omona bana na biso toujours bashisha bisika bavandi, oyo bakokende na boîte mo na boîte, balingi komela, bakomi lokola nde bayeka lokola soki motiope babwakeli bongo mungwa. Et c'est la élégance, ce n'est pas le français. L'élégance, c'est pas seulement l'habillement, c'est la manière d'être aussi. Ere mo bazo perdre moni Sila Bisalo lolenge soki omoni kaka mwasi obiki non, parce que amisala, amikomisa lolenge moko boye, azalaka mpe bongo te, aa mpe bongo te. Malembe malembe amisali, acomprendre mie ndenge ezokendela ee eh, amisala yango. Sikoyo ye bongi azala exemple mpona bana na biso, mpe aza exemple. Mais malheureusement bana na biso nde ba batetu, bazwa exemple ya moto baza na ye te. Yango nde mpasi. Nazongi so na mwana oyo, mwana mama ani abaki nini, Bellevue, soki tolati boye, mwa kogangela yo mpo olataki boye, tout ça. Ngai loba wanga bi, ah, bokoya bomoni kaka na wana bokuta mobali ya bato oyo azwa mpo na nde bomona wana bete kaka ndeko Bellevue azalaka trop strict et tout ça. Nge quelque part amema modèle na bango. Pourquoi? Parce que aofa une certaine rigueur, malgré papa badanie banini, alakisa bango certaine rigueur. Ok, soki biso totoyi bongo, ah, mpo na nini botika mams asala ndenge alingi, bapi bana na ye te? Oh, mais image ya banso baotravaille, ezala babonbon, ezala babiscuit, toutes les personnes baboloko baza na interne na noyau mpenza ya Sila Bisalu, baomema cachet ya Sila Bisalu partout, baomema elongi ne partout. Donc soki mabe moko ezosalama, c'est pas seulement eux ou elle, mais c'est Sila Bisalu aza aussi pointé du doigt. Tobosana yango te. Mpo tozala bahypocrite ya modèle oyo ya bandeko na nga oyo. Oh, bandeko, yango wana ndeko na biso Bili abandaki kostimuler babakoke, asala eloko oyo bato ebele basalaka te. Même bana, bana biso moko ya Sila Biso basala yango te. Ko atie extrait film na nini na ye, aoloba, asali live, aoloba makambo ya film, basala yango te. Mais Billy oyo amoni ke ayaki mpenza touche, choqué, oyo amonaki esepelisi motema na ye, esali ye non, Sila faut azongisa parce que a dépensé. Akenda mpe batournage bato mosusu ti, akenda mpe bato mosusu, mais oyo amoni kuna esali eloko mosusu, amoni eloko mosusu epousse, azoyeba ke non, ke mwasi de fois azongisa mbongo adepense, adepense ebele. Sikoyo bino olieki botia maboko, bobooste film ke liboso, mais naza distraction. Ndeko na biso ameki mpe kolobela yango, bato mosusu baye kotiola ye, bato mosusu baye kofinga ye. Non, tosalaka boye te. Ou bien bolinga asila yango, ou bolingaka ye te. Etotika bahypocrisie. Pour preuve de ezomonana, bisika baya kohumilie bino, boyoki otalaka bango toujours, bisika baorabaisser bino, boa toujours kuna. Esika oyo baotia bino na nzela nde esika bino bomonaka ke baoderange bino. Toyeba te au juste, quelque part au juste bakuku bolukaka nini mpe bolingaka nini, bolingaka nini mpe bolukaka nini. Quant à babonbon na sur eloko oyo, soki eteyi bino te, bino batime boa miteya mabe, bino batime kingandi, time kingandi, boteya bamikonzi ya batime na bino oyo bosali wana, oyo bomoni ke bango nde babaguide batime na bino, boconseille bango dans le privé aussi ke bamisala, bazonga bato, bazonga bato, parce que oyo baomema oyo eke mabe nde nayembelaki doke. Mbwa azalaka makolo mibale, andaka se nzela moko. Aza makolo minei, so, sorry, mbwa azalaka makolo minei, malaka nzela moko. Mais yo makolo mibale, olingi banzela ebele. Bayeba aussi nini oyo bango balingi nde bavinga bango, batika mpe bazala mwa légèreté, batika yango, bakoma mpe na charisme. Charisme eza lolendo te, charisme eza lolendo te, mais c'est la personnalité, c'est la personnalité. Bazalaki nango au début, bakomi koperdre la personnalité. Kosangana les autres eza mabe te. Mpo na nga, en tout cas personnellement, bandeko basangana, famille libota na bajeune mosusu, mpo na nga mère de jumeau, ça me dérange pas. Mais bosala yango nde manière nini, bosala yango manière nini, c'est ça qui compte, c'est la manière qui différencie, c'est la manière qui différencie. Mais pour le reste, moi, ça me dérangerait pas que bakutela bato mosusu. Eh, faut to abolir epe bainimité entre biso, ke oyo na oyo bayokanaka te, balinganaka te. Non, to abolir yango mpe. Pour moi, ça me dérangerait pas ke bakutanaka, basoli, baseki, toza bato. Mais bayebaka ndeni manière nini ya kosalela makambo yango. Bako ke otala film, hein, sila bisalo ou rien, kende otala film, lakisa bolingo, partager, aimer, commenter, booster aussi, ezala bien. Kende obooster, ezala bien. Soki Yesu Masiya azongi te, toya lisusu. Babaye.